Kongo batikela biso banguna balingi Kongo ebonga te mabele sangwema biso tosala nini na mokili likambo ya Kongo sangwema mokili mobimba miso sela Kongo mabele sangwema makila bakongole etangi mingi bande ya Kongo sangwema bakongole banyokwa mingi bande sangwema sangwema likambo ya Kongo sangwema Kongo na biso Kongo ya kipavita ya fumu kimbangu ya Lumumba Kasavuwe ya ba martyr de l'indépendance. Merci bandeko baso bazola na biso lisusu lelo dans nzela ya bilili. Tout ça, les sous-violence, le lot, protocole, na banda qu'on a bino, boyo kabiso, bolanda biso, na bandi, tout ça, vraiment, na ngonga robum sate, pas maté, awa minutes à compter. Ngai, nazali, monsieur Libita Libongo, na bandi koumaïlinga, nazali, cadre conseiller régional et appareco. On pense d'anga, tout ça, na monsieur Philemon Makele Kawa, secrétaire national exécutif et appareco, représentant territorial et appareco. Tu es sous protoso anabino parce que la situation de commune angolelo ya mboka, bosse mboka ka to vérité comme de obisa mboka, ya ngo tu es protoso anabino ba congolais et puis to pesa bande ko ebele o tozaki na bango miko eleki ba merci mais wani kozala maluba oyo esene ya ko pesa na bino. Sans plus tarder, dans le Liboso, dans le canal de PC Maloba, Bongo, Toya Pinza, na émission na biso, l'autre Lengeli, autre li, toujours ça la violence, au compte de mandat qu'on a bino pour Bolanda, biso, c'est-à-dire, thème na biso, la vérité sauvera le pays. Takabo solo, bo semonde kosunga, pe ko sauver mboka na biso. Ndeko finalement makeleka, na peso na Maloba, avant de banda, émission na biso. Merci Papa Libita. Mbote mingi na bandeko nyoso. Oboza na bandako bozali kolanda biso ndenge ndeko Libita uti koloba to sali vraiment violence pour to côté la bino lisusu na poko ya lelo ya samedi le 25 janvier na bandako na bino poto meka kosola moke masolo na biso na poko ya lelo mokolo na mokolo ezali po ete toluka ndenge nini tokoki ko lamusa ko telemisa peuple congolais na pungi oyo ya mulai alali mpona toko akobikisa mboka na biso mpona to mema bosolo makambo ya solo oyo ekoki kosunga mboka na biso bandeko nanga yambo nazali ko remercier bino ba congolais nyonso bana ya pareko pe ba congolais nyonso ya ba mangomba différent oyo boyoka kimbela mpe boyaki na mokolo il y a le 19 janvier, donc dimanche passé, mpona ete toyako telemela mwano bazali ko benga Félix Chilombo, mpo ete toyako lakisa ras-le-bol na biso auprès ya peuple anglais, to lakisa mosala oyo ndeko Chilombo azali ko sala ya mabe na tia na mboka. Mingi kati na bino bozanga ki ba occupation te. Bozalaki vraiment na makambo ebele o botikaki basusu botikaki losambo basusu pe misala ona kati na bamboka oyo tozali moto nyonso azalaka na occupation na ye mokolo na mokolo basusu même yenga bakendaka kosala même samedi bakendaka kosala mais pona tina na likambo ya mabele likambo ya Congo moko na moko a se déplaçaki Toya 5, Toya 10, Toya 20, Toya 1000. D'abord, nous avons remercié Bino, mais chiffres, on a été ezali ko compter. Et là, ezali ko compter, ezali lobby, tango vérité ko triompher, tango mboka,
ekosikolama yo bakotuna yo obundaki na mopanzi nini. Même conscience na yo eko-interroger yo. Yo zalaki na mopanzi nini ozala ekobundela. Tango wana ndenge bangle balobaka okozala proud ya yo moko. Okozala na esengo ya yo moko. Komitala pe komiyeba ete na tango Kongo ezaki na likama pe na pasi ngai nazalaki na mopanzi nini ya solo ya kobundela mabele to na mopanzi oyo ya kowela pouvoir ya kowela kwanga ya kowela mbongo me mopanzi yango ezali nde ya kosala elongo na bayini pe bateki ya Kongo. Tala esika mama na likambo ezali yangwana vraiment bino nyonso nazongiseli bino matondi na remercier bino mingi pona bolingo bolakisaki patriotisme pona tina na mboka. Donc encore une fois merci pa bozali na mabota na bino mbala sima soki boyoki mbela bo hésitaka te po mboka ezali ya biso soki biso tobundeli yango te moto akobundela yango azate soki totelemeli yango te moto akotelemela yango azali te. Lelo toyebi bino masolo oyo kolakisa bino encore une fois pourquoi botelemaki et pourquoi faut continuer kotelema. Papa Libita malobe bana yo. Merci, monsieur Philomon Makeleka, au Pesanga sous Maloba. Na badi bande ko banso bozo na biso, tozana na problème monnaie na kati na mboka na biso. Yango moni tozo zonga tango nyonso na bilili pe tozo ko utiliser violence au contre na mandako na bino pour to lakisa bino que ce qui yo peuple congolais yo télémité moto so hôtel mapona yote. Alors tozo na to laver plus ba crâne to ba cerveau ya bato ebele surtout le peuple congolais au tilo bazana ignorance bazo kantake na Congo avec le régime en place pour s'en sortir. Yango, tu viens de ce point de batata mabandeko, destin à Congo, bisomo il faut deux jours dans ma boucle, biso ba peuple congolais, biso ba patriote congolais. Vous me dites combien, bah soi-disant, bah politiciens congolais, combien bah échoué, bah qui est toujours à côté à plaque, c'est-à-dire na mangeoire pour na combien. Mais biso ba auto tikali semba. Constant na kati ya makambo yo biso nde bato na kati na plan ya Fumukimbangu tozali poto bikisa ekolo makambo tozo mona lelo bandeko ezalaki déjà planifié mboka na biso kozwa mobulu mboka na biso bakoya koboto la biso yango mais bako boto la biso mais biso tokozongela yango mpe tokosikola yango na plan ya Fumukimbangu makambo ezali. Alors, bandeko, pour y avoir na kati ya plan, pour y na bon côté, il faut à la côté à patriote bazali. Il y a un moment où vous allez côté à patriote. Tant que vous me sonnerez dans un beaucoup à tumba beta qui mbela nae na bakamba kolba ke mboka na biso et côté na mobulu mboka na biso ils na plan de balkanisation et belé ba ignoraki et belé bazaraki peut-être ko solo. Mais lelo ngai libitana na ibisabino ke missionnaire azalaki to azali na kati ya plan de Dieu po azala na biso tilelo c'est-à-dire na kati ya plan de Dieu pour sauver Congo azali pe azali akozala na biso et la raison pour laquelle on dit constance na kati na bitumbo yo faille ezalité banda tikali boye azokende tina suka lelo bakamuto nango tokotalisa bino ba témoignage lelo to komikaka na ba témoignage ndeko akotiela biso mwa elili totala bato bazo croire que na régime oyo eza na mboka ekoki kobikisa mboka emissionnaire asi alobaki na biso makambo etali ba FCC ba cash ba dialogue biloko nyonso ezosalama lelo na Congo ezosalama na boutique moko bato bazali kobutike yango les occupants rwandais c'est-à-dire en tête ezali Kagame na kati na Congo Kinshasa azali na consul na ye tozo benga Hippolyte Kanambe ye mtazo sala nyonso azo sangisa bango lelo batata mabandeko to landa ba témoignage to yoka est-ce que makambo mesonora le biso presque 20 ans est-ce que abungi to azali semba na nzela na ye to azali ko ba makambo ya solo po yo congolais au telema bandeko lelo to ko loba nyonso to ko loba mesonora banda lelo azali na 73 ans. Bandeko soki tata ya 73 ans azo tonga ndako pa na biso ba africain azo tonga po ya lala to po ba koko na ye to bana ne balala na otika bino na lisese wana boye ba te mesonore azali tata pe azali koko ya basusu
mais azotonga lelo ndako aza na 73 azotonga ndako ese azotonga po ya lala to po yo koko na ye to yo po yo mwana na ye to yo ndeko no lala bandeko boko kokanisa parce que batata ebele bazalaki na bango na deuxième république lelo baza de l'autre côté eza mpe lero ya koki kovanda mpo azwa pension na ye atala bakoko na ye mais alobi likama ekoti na mboka ngai fona bunda ngai fona telema ngai fona soulever peuple ngai fona éveiller peuple lelo die merci bapatriote bakomi ebele na libanda mpe na kati na mboka il y a 5 ans passé na kanisaki nazalaki na mauvais côté mais lelo na confirmé que non naza na bon côté et puis yo patriote moto ozobundela mboka yeba toza na bon côté studio ce que oza na élément tela biso élément bongo biso to décortiquer likolo ya élément wana merci qui avons élu Félix Antoine Tshisekedi yoza en face nangai donc Félix aza président pour Kabila lingaki on a quoi ça point nazo ba mambo za vérité. Félix n'a jamais été élu. Félix n'a jamais été élu. Chadar il avait battu. Na okene na musika te banane je parle que des deux candidats na biso o biso to tie président de la République na auto tsaki candidat président de la République na okota na copa baninga mususuté je reste na cop na biso FCC. Donc Chadar il avait battu Félix dans l'élection. Avait battu Félix. C'est quoi comme président de pour Kabila lingaki Félix c'était carré deuxième bord na biso candidat na biso FCC candidat bis Camereza bato wala ndo bango tayi candidat na biso bis. Mais Félix s'est présenté sur la liste de l'UDPS quand même. Azali candidat na biso bis. Candidat na biso ya FCC bis. Chadar bon, Chadar ya mususu, moi bitumbego bima, moi guerre, moi désordre. Félix qui meza na mbo. Donc Chadar il y avait plus de voix que Félix. Plus de voix que Félix. Et Fayulu avait na bila kota kopa. Mais toi regarde na lochi na suka. Na kota kopa. Non mais yo mtebi ba résultat, yebisa biso. Na la tigali na cop na biso FCC. Yebisa biso yo mtebi. Cop na biso FCC cash. Pour FCC cash ya cop na biso. FCC cash Kabila mutasala yango. FCC cash Kabila mutasala yango. Si je comprends bien, Chadari a légalisé Félix na bavoie. Na bavoie. Donc Kabila a contrôlé la CENI. C'est Kabila qui a ordonné à Nanga de publier Félix alors. Na côté na CENI za cop à l'état congolais. Va jusqu'au bout de ta logique. Chadari a été élu plus que Félix. Kabila a décidé à comme ça Félix président de la République. C'est un syllogisme correct. Donc Kabila pouvait dire à Nanga proclamer Félix parce que c'est Nanga qui a proclamé Félix. Sokyo Lingi organiser une mission Moussoussou où on va parler de l'État congolais. Wana tolo basiko mambo kaka na kati l'état congolais mais mission o eza potolo mambo FCC cash donc na otikala na o etali FCC cash nazo betali solo ya mukonzi ya FCC cash pour FCC cash coalition FCC cash et ala mukonzi moko Joseph Kabila Kabange c'est lui le chef de la majorité. Ah bon? Le président de la République est le chef de l'institution ou l'institution chef de l'État. Donc Félix a une étiquette. Bateau va bagager étiquette. Va la raison alors. C'est Kabila qui décide. C'est lui le chef de la majorité. C'est un peu. Attends les États-Unis. Trump appartient à un parti, non? Les partis républicains. Trump a mon compte à parti républicain. Est-ce que Trump a mon compte à parti républicain? Parti républicain ça va continuer en route. Et puis ma compte à parti républicain peut pas décider aux États-Unis. Babengi pe Trump otambola atamboli pendengo. Donc Kabila pas bien à Félix otambola. Obenga epe ayeboe otambola. Ah Italie en pende Kabila le bac. Pas chef na na FCC cash. C'est grave ce que tu es en train de me dire. C'est le patron du FCC cash, les regroupements politiques. Donc Kabila c'est le créateur, Félix c'est la créature. Mouta créé Kopoana Kabila, Mouta créé Ango, a créé FCC cash. Ah Moutou da organiser musika, Mouta créé cash. Moutou a créé cash, Joseph Kabila Kabange. Merci Bandeko Dabazi Bolandi élément Oyo Ndeko Yazoloba c'est pas n'importe qui Azali cadre ya PPRD Azoloba Makambo Matata Bandeko et pas Bandeko Moussou Rosala peut-être Likamoussi mais pas Yabiso ba patriote résistant Eza Likamoussi parce que tous en a leader Oyo Azomona Makambo Nyoso Azo projeté pendant que yeba ni nezo sala na mboka Congo mais ce nourra ça le bela kibiso nyoso zo le kana Congo ezali Kagame et Kabila bango mutu baza usala makambo ya Congo alors to monaki bandeko bayaki balobi non biso to sali cash et bandeko musu bazo lo ba même que ya y accord ya idule mais ngale do nazo confirmer bino que non même na niveau nanga ezangaka dans zo engagement dit les actes
il y a embauche. Ce que l'on dit tatou à l'obi, dit les agité, bah embaucher les motos. Dès que M. Nora Pesaki, Ndakisabiko, il est à l'obi, ceux qui peuvent embaucher, on sait la peau na nani. On sait la peau na yo, to peau na société Peugeot. C'est-à-dire, de quoi je me dis la taille, ça dit que non, même cash on a salé en gros, Kanambi. Donc, il faut mieux sortir de salé en Kanambi. Bandeko, mémoire n'a pas fouana. Après, M. Félix Tshilombo a retiré position na Genève, na bandeko Faïlou. M. Nora Bimaki, l'adresse à M. Nora Bimaki, alors il dit, alors il makambo et salami na Genève, moto abongisi makambo nyonso ezali Kinshasa Kanambe, moto aye ko détruire mosala wana ezali Vital Kamerhe. Donc, boyoki makambo ndeko azolo balelo. Donc, FCC, ba délégué Vital Kamerhe aya ko détruire mosala oyo bandeko ya lamuka basalaki. Ba sombi Félix, ba zori na mboka, balobi tala mosala ya solo ngo bima na kopo wana ya bazo benga makambo ya mboka batata mama bandeko. Yo mto vandi nie ozo ngolo makambo Congo to ngo telema te bazo benga makambo Congo COP. Donc 80 millions d'habitants biso bazo sala COP pour na biso mais biso mo toza kidiba toujours rêver toujours tika la fachi béton toujours tika la na sima ba politicien mais bango bazo ko sala COP pour na mitu na biso. N'évitez pas filo landi tata oyo yo peso oza na moi likambo ikona ngo mboka na biso Congo biso ba congolais bazo ko sala COP pour na mitu na biso olobini. Merci papa Libita. Nakanisi bandeko mingi nakati na bandako bokoloba wana tubadu mais batata mpe bandeko ba mama pardon moto liboma tango mosusu azoleka na mboka azoyebisa bino bosolo metamsu boliko ndima ete bobi ate wana moto liboma mais wana azali koloba azali président ya Ligue de Jeunes ya PPRD et azali kobimisela bino makambo azali koganga na mongongo makasi makambo oyo ezali koloba mabutu moi boyoki même journaliste alobi chroniqueur alobi donc makambo bato balobaka que Tshilombo azali étiquette eza ya solo c'est-à-dire makambo ezoloba mana cesse ya bimi agangi mongongo makasi bandeko botala titre totie na émission na biso mais makambo yo dès que sala imaki mesonore ngwanda gangaki abeleli abikashi wana ezali œuvre fabriquée ya yemoko Hippolyte Kanambe. Vital Kamerhe na kati wana akei po abebisa musala wana obosali wana bozali na banyoka ebele akei plus loin alobi Pierre Lumbi bon imaginez Pierre Lumbi a outi conseiller na matière ya sécurité ya Joseph Kabila Kanambe. Lelo aya na opposition mais bomoni garçon ya outi kolobango même Pierre Lumbi tout ezalaki ba parti politique akendai kosala nyonso ezalaki ba œuvre ya Kanambe. Bon yo muto zalaki kobundisa Kanambe olobi lelo changement salami bandeko lelo bomoni ke changement zate. Donc même Félix bazuye na musala mwana mobali o bandeko o bozana bandaku bota la vidéo o na intégralité nango nyonso ezali na Congo nde makambo nazopesa titre ya pardon nino kombo ya chaîne wana Congo nde makambo tala yango na intégralité nango nyonso okomona makambo nyonso oyo mesonore ngwanda alobaka tango makambo ebandi ba congolais bobimi bofingi ye bolobi nyonso me batata mpe ba mama bosolo kaka nde ekosikola mboka na biso bosembo nde ekotelemisa mboka na biso. La vérité est têtue lelo yango oyo boyoki yango oyo azali koloba wana membre ya Parekote résistant te membre ya CCDPT mais mwana ya Mesonore Ngwanda te mais moko ya batu ya PPRD ya FCC abimisi bosolo nzungo ebongisama na kati na bango abondi te alobi même Félix mokonzi na ye ezali Hippolyte Kanambe abombi te Mesonore Ngwanda alobaki na bino ba congolais bozozela eloko nini pa ya Félix
soki moto bazwi na mosala na Peugeot akosalela Peugeot. Félix bazwi na mosala na Barwandais na Hippolyte Kanambe akoservir Hippolyte Kanambe peuple congolais. Bomoni pourquoi tobengisaki bino boya totelema. Bomoni yango bandeko lobi bokobandako pesa biso raison alors que mboka ezali ko afoncer toujours na kati na libulu na kati na danger. Bolingi toujours ko lamuka na retard, toujours ko capter message na retard. Ezo sala ete mboka et continuer ko zinda na kati na libulu. Botali lelo bosolo ye malembe bomoni yango lelo yango la bandeko boye na ye bomoni makambo ni na ye koloba alakisi bino ete bato ya sale la kapona bango bazali pe ba congolais batata pe ba mama mingi ya koloba ezali te tango ezali ko bengana biso me nakanisi lelo tembe kwei na mai na banso oyo bozali ko tuta tembe tango tozali koloba na bino changement ezali te continuité bandeko lelo bo vivre yango que Kanambe il est là, c'est lui qui travaille yem tazo sala makambo nyonso yem tazali ko konza lelo mwana mobali wana alongoli bino mpoti na miso papa libita malobe pa na yo to clôturer chapitre yo to continuer masolo na biso ya kitoko ya pokwa lelo. Merci papa Philemon Makele Karabanzi bandeko ba congolais tozala musala musute soki ya hotel misabino te pe ya kosukola ba brain na bino te mito na bino te tozali awa kaka pona koyebisa bino loko moko la vérité. Seulement la vérité comme elle est teti yango zomona totikali biso na kati kaka ya vérité. Mais bon que la vérité est tika la teti mais la vérité za batribu ya Nzambe. Et voire même la vérité za yeme Nzambe. La vérité yango moni force na biso etikali kaka na koloba vérité bosembo. Lelo yoko finga yoko loba nyonso mais Congo wana eza mboka na yo eza yanga eza ye mais soki yo zolinga Congo pona sima ya moto soki yo zolinga Congo pona fanatisme soki yo zolinga Congo pona parent na yo dans na position na wana soki yo zolinga Congo pona frère na yo pona ami na yo parce que noko na bino azui parcelle ya responsabilité bandeko yeba lobby histoire et au Kangayo, pas maté Bakamo, toujours Balelo. Lelo, c'est presque 20 ans, jour pour jour. Leader y apparaît comme missionnaire Mbandazamoko à Tumba, tellement qui parle au Banabiso qui plan ya balkanisation et zali. Mboka Nabiso et Zana Maboko Bapaya, Mingi Banobaki Bandibagite. Et à commencer par les hommes, Oyo Bazana Katnamboko, Bazo Bengama, ba politiciens congolais. Mais le va rejoindre Biso, Dieu merci. Mais Yango toujours singa peuple. Alanda lisous ba politicien te parce que ba échoué baza na complicité ya côté ka mboka na biso bana mboka Congo toza bana moko tata moko ekolo moko poto bikisa ekolo foto koma moto moko totala liboso mabele totala batute bato bakoleka mboka ekotikala yo kutaki mboka lingo kutika mboka pe na kimia ba oyo bakoya sima bavanda pe na mboka kimia bandeko toyoka kaka makambo yo mboka wana kuta bakabula yango mboka yango kuta bazana problème ya occupation bandeko nano to vivre yango te il faut bokende na bamboka lokola na Walikale bandeko bazala yo na Minembwe boko omona situation ni bazo vivre bandeko nanga na tango ebele bazana kati na zamba na bana to ebite lero tabana aso ata lipa ya pamba bale mais biso so to zalia wana kati na mikina poto to na Kinshasa tozo beta tolo ate fachi beton bandeko fachi il faut abima na mosala o ba embaucher ngazo benga ngoso accordé à partir na landai tatoyo bazo benga magie nazo babaza na accordé embauche oyo yakine ko mosala oyo yakine ko luka mosala o batie fachi ezali mosala moko très dangereux pona yipe pona ekolo. Alors bana mboka totika ki fanatique totala mboka na biso et totelemisa peuple na biso mosala to sala ezali arme mobile tata eleki même arme ba arme nucléaire eleki ko conscientiser bato ko telemisa bato peuple azali conscientiser peuple azui message peuple a comprendre masolo ya mboka azali plus qu'une bombe
mingi bazo ba bino boya kaka koloba boya mais lelo makambo to loba ki na bino ya 15 ans 20 ans peuple assez à catch mais lobi peta to benga na bino et aux ndengwa alors to lingi ndeko na biso kona na studio azolanda biso atie la biso enema musu to loba ka likolo na belema bino botala biso totala et likolo belema na to tirer quelque chose et to yeba ni to kosa lobi na bitumbo to za na katamboka ndeko na biso ti la biso elema welandi ngai na ndeko filemo mateleka to décortiquer na ba ndeko bazotala bayoka ba mona pe parcours ya papa na biso oyo ba ndeko na kisasa bazobenga béton mais par contre Félix azali bidon parce que na kati ya bidon eza empty eloko moko ezali na kati te otie la biso deuxième élément ya ndeko wana magie oyo ya PPRD oyo azali cadre ndenge ni azali koloba bon to continuer penza ba commentaire concertation et ngo basoke basangisi ba mêlé programme ya Lukamba et programme candidat Shadari 75% bazui 35% ya candidat Félix Tshisekedi Babagisi. Donc c'est les programmes. Donc comment tu as alternance, c'était pour nous alternance, c'est ça? Non, alternance, c'est ça la continuité. Nous sommes dans la continuité. En fait, c'est que ça va être la gratuité. Oh, Félix Mdati gratuité. Et c'est que ça en parce que tant qu'on a la constitution gratuité à lui. Joseph Kabila Mtakomango, IDP c'est voté contre. Avant que Félix Akota dans le mouvement Kabila, na cash, va voter contre. Merci Bandeko Nabanzi Bolandi Deko oyo azana mboka Kinshasa bazo benga na kombo ya magie magie azali cadre ya PPRD alobeli chroniqueur atuniye makabotali alternance est-ce que l'alternance ezali il y a le non ezalité mais tangu mesonora le baki ya biso bikolo ki bandeko l'alternance oyo kanisa ezalité na bité ndeko Filemon Makeleka. Est-ce que dans masse les calés dans Mboka Congo, est-ce qu'il y a l'alternance? Oui, papa Libita. Biso to suite le bango banda kala der biso to banda ko luka alternance te. To zole ko yebisa ba onke biso to zali pour na alternative. To banda ko lobe na makambu ya alternance te. Mais bango mutu balinga ba kotsa na kati ya mitu ya ba congolais que alternance salami. Premier ba fêter une année ya alternance. Mais au moins le lot suki wat. Tous allez koyebisa bango changement moko esalami ezate oyo ezali continuité tous allez kobelela bande ko baleki bafinga biso bafinga mesonore ngwanda bafinga ba résistant développement bandi ko yana mboka l'alternance pacifique alternance pacifique esalami mais moi bande ko lelo bayoki malobana ezobima na biso te na kanise kozala moyen ya malamu po baleka créer guerre entre bangona motowana ba pesa ba argument ya solo oyo kolakisa ite alternance ya solo et salema comme ça motowana a répondre pe bango pour makambo moto alobi yango biso tolobaka l'air nyos que changement zati alternance et sati kanambe il est là azali ko continuer ko konza omoni mwana mobali ya même plus loin. Alors que yé moto aza mokonzi ya ba regroupement politique mi balé oyo FCC na cash ezali ye kanambe na suki wa attaquer ki na oyo ya Pierre Lumbi et puis ya Bahati donc ça ba œuvre na ye et puis dans beaucoup d'occupation bazo kosaka ba congolais puis nous bozo croire que non changement ezali ya la démocratie ezali wapi voilà batuni même donc Félix Babenga kapeye kuna ba pesi mitindo ko sala boyo abi mais oui azali autorité morale na ye donc kanamba azali pe autorité morale ya Félix papa Libita tata o tozali ko benga na kombo ya Bruno Chibala batuna kiye est-ce que ozali na regret ya kozala nanga ya ko se retrouver na ngambo wana mususu donc na FCC a répondre kini abino au contraire naza sengo pongai na comprendre yango avant naza visionnaire lelo Félix à se joindre biso bi balé to komi na patron moko patron onani
c'est kanambe batata pe ba mama bandeko nanga ba congolais toloba na bino likambo oyo bala boni toyebisa bino ndenge nini mboka eza na kati na pasi wana moyen ya komesura yango eza te bandeko. Comment bokoki kondima na 21e siècle biso ba congolais tokota na kati ya occupation. Ok, bandeko na lina exploiter moi liloba moke oyo Tshilombo alobaki omwe botelaka biso tembe mais Tshilombo alobi na bino ni alobi mboka ezali na complot monene mais complot wana alinga de douanier ba Rwandais. Oh ba Rwandais basali na kati ya complot wana ba Ugandais basali na kati ya complot wana omwe Tshilombo a reconnaître que mboka ezali na kati ya complot mais bandeko toyebisaka binongo complot ezali monene ba multinational bazali ko utiliser bandeko na biso ba africain ba Rwandais ba Ugandais na kopesa bino na kozongisa muke na réfléchir mémoire na bino bandeko avant Tshilombo akota biso nous telemaki likambo ya Kayemba papa Libita Kayemba Angola zui Kayemba mais lelo bandeko nanga lelo Tshilombo koma na pouvoir est-ce que betata li solo ya Kayemba est-ce que lelo Kayemba ezonga na maboko na biso bandeko toyebisa bino lolenge nini pona nini lobi bolingi bokota na nyongo ya morale ya libela ya vie alors que ba fait ezali koloba que mboka ezali na maboko ya bapaya. Ça a été aussi prophétisé et l'Obamaka Congo kokota lisusu na boumbu ya mibale bandeko mboka ezali occupé peuple congolais biso nyonso toloba liloba moko poto telemisa bana mboka po bitumba oyo ndenge mesonore ngwanda lobaki moto ayaki na makambo oyo porte bato bakotelaki Laurent Désiré Kabila mais akendaki nango tina suka alobaki cette guerre sera longue et populaire. Donc population ndako suki sa guerre oyo Papa Libita toko bato silisa tala. Merci Ngongezo ki ba biso mbangu me bandeko bana mboka Congo vraiment toza na mboka moko basusu baza na mibale bisato me biso na bino ba vrai patriote toza na ngo moko yango tozo senga bato ba yebi ke mboka na biso zali moko to telema to continuer ko conscientiser peuple na biso omoni même lelo na kati na Congo ba jeune ya Congo ba komi ba na sima ba parti politique to za resulter c'est-à-dire makambo tozo lo ba zo suka na nzela te ezokoma tala makambo Tshilo balobaki na biso awa alobia banya Rwanda bazalaka ba Congolais bandeko na bandeko bazali na kati ya salle bandeko ya ye ba mina ye ba peuple congolais bazalaki na kati na salle mais boyokaki babetaki mbele babi non bazalaka bandeko na biso te eloko nini ezosala lelo président de la république na peuple bazana liloba moko te différence ya discours pona nini discours ya mokonzi na komona ya mokonzi na peuple keseni batata mande nani akoko batela mboka wana et nani akoki komona malamu et nani akomona malamu na ye pour garer nation ezali ye alors ce qui peuple akomi komona koleka yo ekomi dangereux yango balobaka guide oyo amemaka aveugle eza lokola père de la nation mais ce qui aveugle akomi kolobela guide ke keba libulu eza na liboso alors yo komi na problème ou ozomona te ozomona te ditela biso nanu message oyo ya missionnaire Mbanda likolo na makambo tali babanya mulenge oyo bavandaki na montagne ya mulenge oyo bazobenga ba congolais balobomboka mpe alobi babanya mulenge bavandi mikolo ebele mibu ebele na mboka Congo alors ndenge nini lelo peza ba congolais bakoko benga na bandeko na bango oyo bavandi mbula ebele ndenge moko biso tovandi libanda wa soki bapesi yo nationalité est-ce que babengani yo ekozala malamu tolingi yo mwa lumière likolo na makambo wana nakozwa mwa minute moke mpo ezali dossier oyo tozali na motema ya crise oyo tozali nango lelo Félix Tshilombo na position oye ba Rwandais bati ye wana ba azali garant ya constitution oya bango. Je me mets dans leur logique. C'est-à-dire qu'il y a protecteur, il y a loi fondamentale. Pour y avoir
nini mobeko mama mobeko likonji oyo boye mibeko nyonso ebimi nango. Alors ngai lokola ye alobi babanyamulenge bazali ba congolais eloko nalingi ko senga ezali Félix atuna na François Béa, conseiller spécial na ye. C'est un spécialiste dans le domaine de l'immigration. A côté ya ye moi moke avant bima aloba ba bêtise ya modèle ya zekoloba. Je ne sais pas eloko nini conseiller spécial na zo sala côté na ye ou bien zo yo kaete ou bien zo comprendre parce que na koki kondimate que François Béa atikaye a proféré ba insanité alors que yé moto a dirigé qui département wana a yebi dossier juridique ya Banyamulenge. La nationalité congolaise epesamaka jamais collectivement. C'est selon la loi. Ponga nazo bima ate yabi ate garant ya loi na lingina zongi sae selon la loi. La nationalité congolaise epesamaka jamais collectivement. Ça c'est un. Yami balé nationalité congolaise epesamaka te selon la durée. Ce n'est pas parce que au umeli mingi pe na moni danger yango pe na langage ya nini ya cardinal Ambongo que ba umeli mingi pe na biso cardinal ko umela na mboka epesaka motu droit ya kokoma citoyen ya mboka wana te même osali un siècle epesa yo droit wana te na mibeko mia biso ya nini na mboka na biso nationalité basenge ke yango individuellement. Alors nalingi total amoke dossier juridique ya Banyarwanda oyo bamibengi lelo bozo benga bango Banyamulenge. Déjà na 1972, le directeur du cabinet ya président Mobutu, Barthélemy Bisengimana, a initié qui ordonnance oyo Mobutu a signé qui yango pona kopesa ba Banyarwanda banso collectivement la nationalité congolaise. Et ça qui en 1972. Et soit dit en passant, pour na bateau bakanisaka que nazaka impliqué la de Seigneur Sombula wana, c'était ma dernière année à l'université. J'étais en dernière année à l'université. Barthélemy Bisengimana a pris l'ordonnance pour na kopé sa bango nyonso nationalité zaïroise. Bandeko nanga to fungola parenthèse moke. Soki eleko wana Barthélemy Bisengimana a initié ordonnance pour apesa bandeko baye banso Banyarwanda nationalité zaïroise. Elingi koloba que eleko wana na 1972 et les Banyarwanda et les Zaïrois étaient tous d'accord que les Banyarwanda n'étaient pas zaïrois. Sinon, Mbele Bango Baboya qui ordonnance à Bisengimana pour dire non, on n'a pas besoin de ça parce que nous on est déjà des zaïrois depuis des siècles. Ils ne l'ont pas dit. Ils ont applaudi. Ba sepeli po ba pesaki Bango ni nationalité na 72. Mais le problème s'est soulevé ba zaïrois bah soulevé et parmi eux c'était nous dans les services avec Mokolo Ampomboazen à Kinshasa Botunaye les lons à Zolo Bango parce que tout ça qui m'a étude là-dessus on a soulevé ça au niveau du comité central au niveau du président de la République. Oui, cette ordonnance est unique parce que on n'a pas le droit d'accorder la nationalité globale et puis ebimisa qui même matata na est. C'est comme cela que il y a eu après une autre loi qui a été prise en deux loi wana salemaki bazwaki yango na
na ordonnance loi 002 namni na année 81. Ordonnance wana et abolir l'ordonnance loi de 1972 parce qu'elle est unique dans ce sens qu'elle n'avait pas droit d'accorder la nationalité collectivement. Donc, bateau et mingi badje ko tambouisaka, ah non, nini bisengimana na Mobutu basira qui ko accordé, mais ce sont les mêmes autorités qui ont fait marche arrière par au niveau du comité central, il y a MPR, pour abolir ordonnance à 1972. Donc, on était revenu à la situation antérieure. Les Banyarwanda n'étaient pas des citoyens zaïrois. L'ordonnance loi numéro 81-002, il y a 29 juin, où il y a abolir ordonnance et abisengimana. Toye komona que na San City et sika ba congolais ba kendeki ba rwandais ba bengisaki ba congolais na soi-disant dialogue inter-congolais ba rwandais ba imposer la révision, il y a ordonnance loi, il y a numéro 81-002 oyo et reléga qui ordonnance et abisengimana abino il faut ba zonge la ba réhabiliter ordonnance et abisengimana ba rwandais ba imposa ki amona ba congolais na San City ba lobi il faut parlement assemblée nationale yo ya ba congolais et ba revoir nini wana. C'est pour vous montrer que biloko wana nyoso tout ce sont les rwandais qui dirigent ça, mais heureusement pour nous et malheureusement pour eux ti lelo bo vérifier na archive na bino sokonga na mikosi po bobinga za libanda ti lelo il n'y a pas eu une autre décision au niveau politique ou judiciaire pour na réhabiliter ordonnance et abisengimana, ce qui veut dire que ti lelo Félix Tshilombo qui est chef de l'État, garant des lois de la République démocratique du Congo, doit savoir qu'il n'y a pas une loi ou une procédure qui octroie aujourd'hui la nationalité congolaise au Banyarwanda ou bafame Banyamulenge na yo ya lingi bango mingi. C'est ça la réalité. Donc le chef d'État a lingi koye kolate o nazoloba soki ezali vrete, je mets au défi conseiller spécial BA qui a dirigé les immigrations. Donc domaine et a octroyé la nationalité. Aye Bisangai a publiquement que ce que vous avez dit là est faux. C'est son conseiller spécial, il devait lui donner ce dossier. Pour raconter ba ineptie devant ba Congolais et devant ba étrangers. Et il y a un deuxième problème qui se pose. Merci Bandeko, to témoin les mao zaki mwa moulayi mais et c'est vrai qui peut za moulayi pour ba Congolais to yoka to fungula miso na biso na bakamo maso bazoloba et na bakamo tali mboka na biso Congo. Moto akoza la première protecteur ya Congo garant nation ezali Tshilombo, mais la surprise na biso nyonso bozomona Tshilombo azosala en sorte il peut crédibiliser et loko bazobenga l'occupation pe kopesa bango nationalité en vrac ndenge tolobaka o nzokande mibeko mikondi ya mboka Congo ezosenga bongo te soko lingi nationalité il faut osala procédure normale pour et puis individuelle pour bapesa mais ezo mingi pour ba Congolais batikali obe na kotala Mobutu mutapesa ki bango nationalité mais yango mesonora au total ça biso oui Mobutu apesa ki en vrac na initiation ya nani ozaki directeur ya bureau na Bisengimana mais bolandi mosala ba mesonore basala ki a pesi témoignage bango mutu basala ki en sorte pour ba mema makambo yo ti na comité central pour na otalisa te il y a une grave erreur ya kopesa bato yo nationalité en bloc yango salaki te na 1981 Mobutu asala ordonnance muso na nzela ya comité central pour ba abolir et loko epesa maki na 72 mais Honoré Ngbanda tant basaki makambo na 71 aza na université ya Kinshasa
na 72 tant mobeko ezui zela po bapesa bato nationalité en bloc mais Honoré Ngwanda azali na mbula na ye ya suka na université batala ma bandeko mais ba monsieur Tshisekedi bazala ki wana lokola ministre intérieur so na bosa ministre intérieur to ya justice mais comment bato balingi ko tala wana te bazo tala ba Ngwanda mutu basala ki makambo ba monsieur Ngwanda mais monsieur Ngwanda anene ya suka ezala ki na université na 1972 70 mais bato basali nde mosala po na 1981 ba aboli yango ezali ba monsieur Ngwanda ba archive ezali wana batata ba mama bandeko okoyi kolinga monsieur Ngwanda to okoyi kolinga te to sengi pe bolinga ete po azali mwasi te mais makambo ye azoloba oyo ezali na intérêt ya mboka na biso bofungola matoyi boyoka yango na ote koloba bino ne bandeli po na Nzambe po na papa Fumuki Mbangu monsieur Honoré Ngwanda azali na plan ya libération ya mboka aza na kati ya plan wana yo congolais patriote oza na kati ya plan wana botala marche balingaka babatisa likolo ya monsieur Honoré Ngwanda Zamboko Atumba na makambo ya lokuta le 16 février mais soko nani makambo le 16 février batata ma bandeko monsieur Honoré azalaki ministre de défense soko zongi okei na massacre ya Lubumbashi monsieur Honoré azalaki lisusu na ba service te neti tobengaka aner moto nango ya yambo ekomaki Chimbombo Mukuna monsieur Honoré akomaki conseiller politique ya Mobutu lelo baye makambo ba Rwanda bangwanda mutu bakotisaki bomoni na 71 temps basali makambo ayena lutaza mona classe est-ce que tant dans l'université azali pour ça na présidence bandeko batika kosa biso lelo to ça ba référence to ça na makambo nyoso liboso na biso bakoki ko buba biso na makambo lokuta te monsieur Honoré atelemi pour na mboka na ye Congo pour na yo soko tikali na makambo bato musu bazoli ya panga bomoni lelo ba politicien bazoli ya panga pa musu peuple azar se retrouver te bazo kosa bato pour na ko diaboliser monsieur Honoré Ngwanda Zamboko Atumba mais boye ba lelo yo ekosimba biso te po vérité ezali vitesse ya ba internet ezali lelo peuple na biso abandi koyeba balokuta nyonso boyaki nango bolobaka te bato basalaka na Mobutu nyonso baza na ngambo moto moko te amonaka bango moto moko te atakaka bango mais monsieur Honoré aza na biso azotelemisa biso aza koéveiller conscience na biso atelemisa biso na mboka bino mabanga lelo toyebi IDPS bandeko ya IDPS ba vrai congolais baza kuna bobima na boîte wana ezokenda kozinda ba vrai patriote bo comprendre que politique kanambe mutu asali cash bobima ezali masolo ya Vital Kamerhe bandeko po boyeba tate oyo aleki alobi ya mwana mobali o magie alobi na biso nini alobi Hippolyte Kanambe Joseph Kabila abengi camarade na ye président ya Nairobi alobi bongisela nga makambo kuna bato wana baya kosala kuna po ezala sambla lokola nazali te mais ngambo na kati bakei kuna donc même ba pays africain wana batata mama de ba Nairobi ba Kenya wana bango nyonso baza na complot ya Congo bandeko bosa bato maele conseiller ya monsieur Félix paix à son âme nani Gilbert Outiko kufa batata mama bandeko Nairobi et fait matoi na bino parce que ndeko wana nani Gilbert azali muto azali komona clair ye muto azalaki na makambo nyonso ya Félix na libanda na niveau ba médiation na ba américain balobi akomi dangereux Vital abi muto akomi dangereux alingi abebisa mosala na biso mpo na bango bazwi Félix na mosala alingi abebisa mosala na biso batindi ye wapi Nairobi akosuka wapi Nairobi banani baza kuna binemi ya Congo bato bazolinga bango nyonso parti ya Congo ekatana mpo ezala na Rwanda Est et Afrique nyonso ba bénéficier na bomengo wana aliyo mwana Congo tikali Fati Beton to il faut kumisa mboka na moyo na biso ekei na kotika malobi pa ndeko Filemon osala commentaire na makambo etikali. Merci papa Libita na kanisi bandeko na ngai bato mingi na mokili omona vandi na place nganda to na bar azali ko mela mwa verre likolo eyindi mbala moko moto amaela bi likolo eyindi malamu na pusana na tika verre na pusa na malembe pona koma na ndako mais bato mosusu babolole omona to continuer mon frère to continuer mbula oyo ekoleka nango ezakanga mangungu mosusu azali kozela mopepe banda ko menacer abi namoni ekomi sérieux fona kima nazonga ndako mais mosusu tango amoni kaka likolo eyindi atelemi malembe akomi tina ye na ndako mais mosusu timbula ekobanda kobete bandi kokweya
azangi pena ndenge ya kotambola alongoli sapatu abandi konyata mai na makolo batata pe ba mama tozala boye te mwana na maele moto balobaka aza na vision amonaka ete likolo eyindi mbula likobeta bandeko bino bozotala likolo te ya solo wana likolo ndenge ezoyinda bozomona yango te bandeko toyekola mpona nini peuple congolais totelemi makasi na politiki ya diabolisation tozali très fort na kodiabolize bandeko na biso surtout oyo atelemaka na solo mais lelo ndenge papa Libita alobi ekozala soni lobi soni koswa mino mpe kolela papa Libita uti koyebisa bino bozali kobundisa solo bozali kobundisa verité botala makambo oyo ya Banyamulenge na Maître Honoré Ngwanda nda Félix Tshilombo nani akoki kolobela peuple makambo oyo bandeko yo yekoli te yo yebaka te ke la nationalité congolaise epesamaka collectivement te bandeko tala likambo monene kende kotala video wana na intégralité nango mobimba mais Honoré Ngwanda lobi oyo ezali masolo sérieux il faut to vanda lobi to solo la na koyebisa bino likambo bomoni même Rwanda wana pona kopesa bango même la nationalité individuelle tokozala na kokoso selon la constitution congolaise parce que la nationalité congolaise est exclusive donc okoki kozala na deux nationalités porteur ya deux nationalités mais or bango Banyarwanda constitution na bango ya Rwanda ezali koloba ete baperdaka la nationalité rwandaise te donc constitution na bango ezali na contradiction na opposition na constitution na biso na point wana eli koloba soki bapesi basali demande ya nationalité même individuelle to accorder bango yango bakomi détenteur ya double nationalité donc ezali makambo sérieux photo vandela bandeko na koloba lisu likambo susu Belge toyebi bakota depuis 1800 mais bandeko batikala kokoba ba congolais te pour bokomi na ba discours baumeli mingi na ba Rwandais Banyarwanda na ba Belge banani baumelaki mingi na Congo mais tango lere kokaki bazongaki na mboka na bango mais papa Makeleka wala kutoke musika moto akokozwa nationalité soka sengi mais akoyozwa mabele te justement tokende encore plus loin bandeko parce que Tshilombo a même tina niveau à comparer biso ba etoza na poto bato tozo ba nationalité na ba Rwandais bandeko nanga ototondi na Tottenham ototondi na East ototondi na SAF mukolo nini ba congolais basi basala groupe moko balobi mabele oyo ya Croydon ekomi ya biso mabele oyo ya Matonge ekomi ya biso encore plus loin papa Libita mukolo nini ba congolais tosi to créer tribu moko tribu to komi parmi ba tribu oyo ezalaka na Angleterre to oyo ezalaka na Belgique bandeko okomona groupe ya batu o bazali koleka po ba défendre likambo wana okomona toujours bato bazali ko wela pouvoir o bazali ko défendre pouvoir na sima ya Tshilombo ndeko keba okobebisa futur na yo okobebisa avenir na yo ya bana na yo makambo ya mabele basakanaka nango te bozo bimana document oyo ya 1971 oyo ya président Mobutu mais président Mobutu akoyaki na mbeba à travers directeur à cabinet na Bisengema mais il a corrigé ça mais bon continue à Kabola qui s'appelle document il y a 1981 et que la décision a été abolie peuple congolais banani bazolo babo solo banani bazo kosa banani bazo yana bo solo o ekobikisa mboka lobi bande colère na biso vraiment ezali ko benga na biso mbote na bino nyonso epai bosali na bazi na lingi na sala loko moko ya suka na sala na pesa likamwa ya suka même na bandeko baza na kata Kinshasa yango moni makamo même to bai na ndeko na biso Martin Fayulu lelo biso to fungoli miso message na zo lingana ko bisango epai ya président Martin Fayulu olonga ki ba élection mais moni lelo secret bimi même cash eza ya Kanambe
biloko nyonso basali wana ba piège nyonso batie wana eza ya Kanambe et yebate makambo nyonso yo batie lelo na mboka na biso eza bien boutiqué eza na maboko ya Kanambe lelo yo ndeko Barté ozoloba il faut sortir des crises tokende na bongisi sortir des crises yo kanisaki Félix Azan ndeko na yo okanisaki Félix Azan mokonzi na boato azali mais nzoka nde soki okena même na proposition ya sortie de crise lelo ekwa na maboko ya Félix te moto akotraitamo Hippolyte Kanambe Hippolyte Kanambe abangaki déjà yo ntango balobaki ke non malamu opesa pouvoir na Martin aza très dangereux je préfère équipe oyo ya pete c'est-à-dire Félix ndenge basi basombaki donc même proposition ya sortie de crise wana lelo ezali penza na tina nano te tosikola ekolo tosangisa bakongolais na oyo ya IDPS bacomprendre baza bapatriote na oyo ya Lamuka bacomprendre baza bapatriote na biso bana mboka soki tosikoli ekolo sortie de crise ekomi utile oya na papier na yo bandeko nyonso tovandi lokola bana mboka tosololi nani ya kotambusa tokotala bao Martin yo tozwaki makambo oyo tambusa biso mais lelo oyo ata oke na sortie de crise na yo proposition wana ekosala eloko te bakovandela yango tala tato ya nini ya Shabazulu na komana kyungu ali banda banomaki nga ati lelo naozwa poste te banomaki ye PDG ti siko azozwa poste te donc même proposition na yo ya sortie de crise bakovandela yango alors bandeko banso bolandaki biso tokoya lisusu totelemisa pepe na biso arme ya suki etikali pepe na biso tozala bomoko mpo tosikola mboka baso bandaki biso peza botikala malamu tozalaki bongo na pasteur Mbisi Mpaka epai yo ozali ozwa mbote petit na biso JC merci na maso ozali kosala mpona kati mitumba oyo baso bazolanda biso peza tolingi bino mingi vérité yango mte sauver Congo lobby et puis boyeba te le peuple gagne toujours. Likambo ya Congo sangwema likambo mabele sangwema sangwema likambo ya Congo sangwema yo na ya yo kana yanga likambo mabele sangwema moka ya Congo bakoko batikela biso sangwema banguna balingi Congo ebonga te likambo mabele sangwema biso tosala nini na mokili likambo ya Congo sangwema